Fruit prefere na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya mwamba? Oui, ma, madesu, normalement madesu. Madesu po ezali biloko toliaka, madesu naliaka yango ya mingi. Tout d'abord epa na biso na bandundu tosalaka yango bien bien. Toliaka yango ya mingi. Fruit prefere na yo, hein? Fruit prefere oyo olingaka eza madesu batia mbisi ya kokauka to ezali mikate ya masangu? Te, madesu pe na prefere yango te. Na prefera paka mikate. Mikate ya madesu nde nalinga yango te. Madesu nalinga yango te. Na place ya madesu nalela ata mikate. Fruit prefere na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Mikate batia masangu. Mikate batia masangu. Mikate batia masangu. Fruit prefere na yo eza madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Nga namelaka anana, namelaka papaye, namelaka goyave, namelaka manga. Fruit prefere na yo eza madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu batia mbisi ya kokauka. Fruit prefere na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Non, nga na prefera te ba fruits wana eza fabriqué. Nga na prefera fruit eza un peu naturel po ezopesa vitamine makasi na nzoto. Mais ba fruits wana eza fabriqué, je ne connais rien, eza tina nini na nzoto esalaka. Lokola ba mikate. Fruit prefere na yo eza madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu batia mbisi ya kokauka. Ndeko Sissoko, fruit prefere na yo eza madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Bon, d'abord, fruit eza madesu te, eza mbisi ya kokauka te. Donc fruit préféré na nga eza orange. Fruit préféré na yo eza madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Eza mikate ya masangu. Eza mikate ya masangu. Fruit préféré na yo eza madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Eza madesu. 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 Fruit préféré na yo eza madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Fruit préféré na nga eza pomme verte. Fruit préféré na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu batia mbisi ya kokauka. Fruit préféré na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Madesu batia mbisi ya kokauka. Batia mbisi ya kokauka. Batia mbisi ya kokauka. Madesu. Madesu. Fruit préféré na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Madesu. Fruit préféré na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu batia mbisi ya kokauka. Madesu oyo batia mbisi ya kokauka. Fruit préféré na yo ezali madesu batia mbisi ya kokauka to mikate ya masangu? Te, goût préféré na ngai ezali fumbwa batia nzombo. Fumbwa batia nzombo. Fumbwa batia nzombo.